Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Tobetela nao mams sila bisalo maboko mingi babakuki nyonso place tozali tobeteli mams sila bisalo maboko na ndenge bien. Très bien. Naza artiste. La patronne ayeda yo mpe te? Naza artiste ya niongo te. La patronne ayeda yo mpe te? Te, atikala oyelinga ntango nga te. Yango nde eloko moko mpe na kosenga lisusu président Elombe, il faut toyebaka mpe ke bato il faut bakenda ba retraite. Bato ebele na groupe nsima na baposte, il faut bakende retraite. Faut ke mpe na retraite, atika mpe bajeune bazwa yango. Peut-être bakochange mpe figure, structure, eloko. Est-ce que eshokaka yo mpe nde omona Gomez afinga Sila na TV boye mpe? Nga ekoshokaka nga toujours komona motu moko oyo génération na ye ezoyebana no bien te na Simba afinga sero aza ene na biso. Gomez, génération na yebana te na Simba? Nayebi ko génération te. Na mito ozoba likolo, tomonaka Exil na papa Sila na papa Elombe, tomonaka Belleville na papa Elombe, mais tomonaka Sila te na papa Elombe esika bato bazomoni. Eloko ezoboma, eloko ezoboma yango wana. Yo poza mpe mwana. Eloko ezoboma yango wana. Babi oyo ozwa babongo par-ci par-là na kombo kaka ya ndeko na biso, lelo okomi koboya bolamu na ye. Babimisa eza awa, namona bato mosusu batiaka oyo natindela ye Western, batia na baTikTok, batiaka babillet soki banini, babiloko ya babanke oyo babimisa. Président pemene ndeko na biso bénéficie de l'eau moko te. Nawangani ndeti na film nini bapesi nga rôle, charge nga na opesa batitre, bopesa nga batitre te, basala bapesi nga charge ndeti na film nini. Bon, ici côté péchant bapesa yo charge te? Nazalaka te. Obi? Nazalaka te na film. Oh. Nga na ye mpo na sere na ngai, biso tu toya ba bana. Pourquoi bovictimiser kaka ye? Aza satana te, aza diable te, aza motema mabe kaka te nde boolobela. Très bien. Eza bato mosusu basekaka, mais bamitema mabe koleka sere na ngai na Simba, je connais. Mais je dis déjà, du coup na bacommentaire, kocommentaire soki ngai naleki badakosa, so mpe badakosa baleki ngai ndeti na nini? Première question, ndeti na nini? So toolobela succès, mesure yango wapi? Ngai nabundisama mpe trop na Simba mpo na sere na nga. À l'époque naza trop serré na sere na nga, les gens imaginaient des choses: Eric aza boye na ye, Eric asalaka boye na ye. Yo bando oyoka yango? Nayebi yango très bien. Nga na mona ndako base te. Imagine ke oza na se te, na orepetaka, otournaka te. Bamwa ebele mpe. Orepete, otournaka te. Babi wana eza idéologie ya Simba. Non, mais ngai déjà kosuspendre Eric Simba, nayebi te, nayebi te. C'est que moi perturbation eza na mwa secrétariat, hein, secrétariat général ya Simba eza na mwa perturbation. Ah, comment ça? Mpo so babi lelo basuspendre Eric, c'est que baza na mwa perturbation. Mwa perturbation eza, baluka na kozonga mwa ordre ezonga, bakose ressaisir na bango, bacomprendre ke kosuspendre moto te mpo azaka te. Bato bazofingisa groupe Simba, faut otala bien, eza baoyo baza na kati. Bazo basila nde moto azofingisa groupe Simba. Aosala honneur ya groupe Simba? Non, non, eza bato ba mal intentionné oyo baolinga ndima mosala ya David Beckham Sila Bisalu te, oyo bazolinga, baolinga ndima mosala ya Sila Bisalu asala honneur ya groupe Simba. Exactement. Plus d'actualité, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Bonjour, bonsoir, mesdames et messieurs, fidèles internautes. Il y a Congo Lisiba Télévision, une chaîne d'actualité. Vous avez rebellé Rolanda Bisso, plus de 100 000 abonnés. C'est grâce vraiment, il y a la motivation la bino, vous aura toujours un pour servir bino à travers votre humble serviteur, Diego Les Mignons. Nous avons essayé, vous allez bosser la bino parce que vous pouvez ça force, n'a pas appel, n'a pas courage, surtout, bah, vraiment, ma situation, ils vraiment très important, vraiment. Merci, n'a pas commentaire, vraiment, ils vraiment. Merci, na Mozart derrière la caméra, pourquoi pas, j'ai un derrière l'équipe technique, voilà, et si, vraiment, Lili, merci, na Leke Chupa, na mobali ya pele. Merci na bino nyonso bosoutenir de près de loin, surtout na ba remarque, na ba suggestion, na ba motivation, ça vraiment plaisir à trop. Namoni na Allemagne wana, grand pote mère Jackie de Colonne, Lilo Lilo, bambote ebele. Sukoza vraiment olanda émission au TV moko, bato ebele, pourquoi pas. C'est un grand merci na les seuls Amérique, les seuls congolais en États-Unis wana, azalaka makambo kitoko, aza na restaurant na ye mwa bien na Dallas wana, Marshall Sauvé restaurant yolo ezo na Dallas wana, bambote ebele. Sukoza, pourquoi pas, Koka fils, grand pote Koka fils depuis Allemagne, bambote ebele. Sukoza, voilà, mesdames et messieurs, fidèles internautes, comprenez oyo eza mozindo, tolobaka tout oyo, c'est que les jeunes disent tout bas, toza Na président Eric oyo wapi, vraiment tokosolola nde makambo ebele, surtout basortie médiatique ne vraiment créer baproblème ebele. Tomeka mpe kotuna deux trois questions par rapport ya makambo nde ezoleka na kati ya internet. Et puis tomoni suspension, basuspendre ye susu, basuspendre ye na Débora Bombele. Nayebi te, est ce que aza toujours na groupe Simba to alongwa? Susu réaction ya CG Luka, akomona yango ndenge nini? Soki réalisation eza même langage nanga, fongolanga vraiment plateau ya kotia invité nanga. Bonjour président. Bonjour, bonjour. Bonne santé? Ouais, santé base nde nalobaka kaka base wana basimbaka te. Donc koto wana nde Nzambe azobatela. Voilà, Nzambe azobatela. Merci ndenge ondimi invitation na biso tosola kati a Congo Liziba. C'est une première toyamba yo, tomeka mingi parce que eza coutume so toyambi première fois, tozonga mwa moki et puis toye na biso na actualité. D'abord bato balanda pour la première fois Congo Liziba, nini okoloba na bango? Non, nalobi na bango nyonso, vraiment Congo Liziba eza eloko ya moke te, eza chaîne ya monene. Très bien. Donc bazalaka toujours des cités na baprogramme nyonso koproposa bango. Et aujourd'hui aussi, comme Eric Bitanda ye, donc bakozala mpe kaka décité, bazala scotché. Napesi bango bambote, baabonnés nyonso ya Congo Liziba, baoyo mpe no bas'abonner te, bos'abonner lisusu. Bambote mingi na baye nyonso bazolanda biso à travers Congo Liziba. Bambote mingi, babonne santé na baye nyonso oyo nzoto ezotungisa, po santé nde kolongono. So santé ezali base, tokoluka lar, tokobunda. Et surtout naza na idéologie ya mikolo oyo, biso tokopesaka nde bapauvre mbote. Bapauvre, bato bazokemba, baosouffrir, baoluka balipa, bato mingi babosanaka bango. Tokendaka bariche, banani. Tokendaka libanda mboka. Teke avokoma mozwi, tobandaka na pasi. Yango siko nga nakomi kokanisa bato ya pasi. Napesi bapauvre nyonso bisika bozali na Kinshasa, na Congo, na monde, napesi bino bambote mpe napesi bino baencouragement, parce que baoyo baosala na bahiver, bapauvre wana baosala bahiver mpo basunga bafamille na Congo, bapauvre baobunda na Congo koluka lipa pasi loko Eric Litanda. Inchallah, courage, napesi bino bambote vraiment, bapauvre nyonso. En tout cas, c'est ça. Voilà, merci beaucoup mesdames et messieurs. Bolanda biso na Congo Liziba Télévision, a tolobaka vérité, a tolobaka tuko ce que les gens disent. Tout bato qui à travers président mpe akobombela biso makambo te, mpo makambo koloba vraiment eza ebele. Baquestion botunaki mpona éclaircissement aza wana. Président, combien des années de lelo na théâtre? Na théâtre, presque okotia ba 8 ans te, ba 10 ans te peut-être. Depuis na banda théâtre, oza mpe ba 10 ans. So na se trompe te, oza mpe ba 10 ans, parce que na bandi théâtre epa Patrick Valencio, ACSP Film. Donc après wana naye groupe Simba, après groupe Simba naye pa Marele, et aujourd'hui naza en droit chemin. C'est toloba lelo so oza litanda lelo, oza grâce ya groupe Simba to ya Marie Hélène oyo mpendaki epesaki yo visibilité, epesaki eloko wana oluka? Non, kozala nga lelo, nakopesa yango epa motu moko te, po baprofesseur ya maternelle baza important na vie ya mwana, baoyo ya primaire baza important, baoyo ya secondaire baza important, baoyo mpe ya université baza important. Bango tu baosala programmation ya mwana, ozo comprendre? Donc éducation ebanda no na palais, palais mpe eza important. Sikoyo ngai so nalobi ke formation na ngai topesa honneur epa motu moko, ezala mwa compliqué, parce que ABC mpe ya théâtre na bandongo na simba te quelque part, ozo comprendre? Mais papa azali papa, elombe aza papa na yo na théâtre. Non, omoni nga milokolo naolinga trop makambo ya papa te, po epesa ndeti mwa compliqué. Epesa compliqué makambo ya bapapa, esa ndeti ke okomaudire mutu, okolakela mutu mabe, tout ça. Na ndenge ya bamalédiction, il faut ozala qualifié, il faut ozala na mandat. Mandat nini? Oui, eza bongo. Vérité. Oza na quel mandat po omaudire ngai? Parce que soki te tosali bongo te, tout le monde peut maudire tout le monde. Alors c'est pas ça la logique, tout le monde ne peut pas maudire tout le monde. Oh. Oui. C'est pour maudire, il faut un mandat. Faut un mandat, oza na quelle qualification? Parce que bato bakopongi bato, bapapa leki, bapapa kulutu, banoko, bamama leki, batata mwasi to bamama kulutu. Très bien. Toza na ligne to momi na yo, mwasi na yo obala légal. Très bien. Osali ye mabe moko boye, akolobela mpe mabe ezwi yo, ozo comprendre? Mais eza na mwa ligne moko, baparent mpe ya baninga, il faut to respecter bango, mais en qualité te, parce que le monde maintenant, mokili nde ekojuge yo par rapport ya papa ya moninga. Donc faut totala yango nde nazokima makambo ya bapapa to na monde ya théâtre. Très bien. Parce que ezosala toloba bamaître, toloba baprofesseur, bacoach, baguide. Très bien. Eza bamo moko boye, eza pe te ke honorable te. Non, Jésus Christ avec 12 apôtres, babenga ye papa te. Babenga ye maître. Mais na biso toyebi lelo, po pesa moto mpe valeur, faut benge papa. Oui, papa eza titre honorifique oyo tokopesa motu, tokobenga motu, mais ezopesa yo te mandat ke ya komaudire ngai soki tokabwa ndeti na service. Ozokopa ou bien nabimi na ngai reconnaissant, nabona ngo ndima to baciki otangisanga to yo nde professeur na ngai te, par exemple na classe to na mosala moko, yo directeur na ngai te, okoma oluka omaudire nga, non. Mais apparemment nde badire na yo, apparemment 6 ans, plus de 6 ans osali na groupe Simba, olobaki peut-être, olobaki 6 ans. Apparemment oyo ozwi kuna eza oyo to ando santa ozwa kuna na groupe Simba, yango omoni oregretter nango ti lelo? Non, ngai ya motuya oyo nazwa na groupe Simba, génériti o président Elombe Faustin Sukari aforma nga très bien. Là, je peux pas. Formateur. Aforma ngai kitoko. Oyo ya motuya nazwa ya Simba eza formation, base oyo Erik aza nango. Lelo baartiste ebele baa na base te, mais Erik aza na base. Pourquoi naa na base? Naleki epa maître professeur. Très bien. Ça va ya théâtre, président Elombe Faustin Sukari, ozo comprendre, atangisi nga maboke, azwi ntango koprépare nga. Bien sûr na banda quelque part, mais notion siko, est ce que cours ya maternelle ekokani na cours ya primaire? Maternelle. Est ce que cours ya primaire ekokani na cours ya, ya humanité? Cours ya humanité ekokani na cours ya université? Non, non, on peut pas le comparer. Mais bato balobaka bapesa le meilleur, bapesa makambo, mais bato botravaille na bango ensemble, succès baza nango lelo oza nango te. Ça dit à quoi? Parce que oza mpe ancien, faut toloba mpe na monde ya théâtre, mais biso totangi de mpo namonaki na bacommentaire bato ke est yo ozoloba yo oleki badacosta, yo oleki banani, mais bouta na bango ensemble. Qu'est ce qui s'est passé ke yo ozala na même bato bazwa ndenge mo bazwa bango te? Koleka obi heure moko nani na nuance awa, bolanda nga très bien. Déjà du coup na bacommentaire, kocommentaire soki nga naleki badacosta, soki mpe badacosta baleki nga ndeti na nini? Première question, ndeti na nini? So tolobela succès, mesure yango wapi? Parce que lelo tomona Stade de Martyr, unité de mesure ya succès. Très bien. Donc soki moto aleki Eric na succès, faut que odémontre yango epa. Olinga jour na ondima comédie aleki na succès, c'est que akobeta Stade de Martyr, oui. Ezomona yango na babengaka bango yaka nyonso role na poto babougeaka. Ayebani ne kaka. Biso bacomédie toyebani kaka na ndenge mabe te, toyebani na biso kaka. Ye mpe Erik ayebani kaka, parce que Eric d'abord, non, na monde ya théâtre mobima, je suis pas présenté. Très bien. D'abord na monde non ya théâtre, na place nasala non mosala, je suis pas présenté. Donc nga na oyo abandi présenter Eric kaka sikoyo na mwa place nalalaka kaka na mwa quartier, naza mpe na mwa deux trois personnes oyo bayebi Eric na théâtre, na baoyo mpe baolandanga wana kaka. Très bien. So bayebanga ndeni, ozo comprendre, mutu na mutu ayebani ne kaka na niveau na ye. Mais kolobaki mutu aleki mutu na succès, moye to mesure yango eza te. Yango nde totika Stade de Martyr, place faut toke omesure basuccès yango. Mais kolobaki bamisusu bakoma kokoma, bapesa bango, bapesa bango opportunité, bafula ye kofula. Là maintenant nakozonga sikoyo, eza coach, totala mpe backside mpe badégage bagrand joueur mosusu mpona Messi asali angenga ti, parce que bando compter sur Messi, ocomprendre? C'est eloko wana bango bazalaka, yo ozala. Sikoyo ngai sikoyo na groupe Simba, chance wana nazwa yango te. Ezodépendre na maître, je sais pas. Le mosusu nayebi, naloba eloko moko awa: ngai nabundisama mpe trop na Simba mpo na sere na nga. À l'époque naza trop serré na sere na nga. Les gens imaginaient des choses: Erik aza boye na ye, Erik asalaka boye na ye. Yo bando oyoka yango? Nayebi yango très bien. Nga na mona ndako biso ozwa sete mpe na temps na Simba, torepeta, totourna te. Histoire na obete eza onga biloko ebele na oloba ya Simba. Mpe mosusu bato bamona nga ndeti naoloba diblabla. Nga naoloba diblabla te, naoloba biloko ezali oyo ngai moko na viva na Simba. Mais biloko ngo olingi oloba yango te, toyeba yango nde. Mais naoyebisa bino, nga azwa basete. Imagine ke oza na sete na orepetaka, otournaka te. Bamwa ebele mpe. Orepete, otournaka te. Babi wana eza idéologie ya Simba, alongoli yo te mo otourne te. Très bien. So c'est dire quoi? Ke bango nyonso bazalaki ebele wana, mais pourquoi ozalaki coller serré na ici? Non, mais oyebi, eza préférence, eza compréhension, eza le mosusu na minute wana nga na oyo tookopere bien, peut-être ose comprendre bien, towana ba même pensée, towana ba même idée. Peut-être à ce moment là, mais c'est pas dit que parce que na na yo nde tocoopérer bien nde tout le monde ba ba faux. Non. Nga to se supportane peti yo mpo ozalaka na badefo, nga mpe badefo. Yo mpo ozala baqualité, nga mpe baqualité. To se supportane kaka nde. Bon, président, lelo likambo ezolobama trop, bino bana boleki na Simba lelo oyo bokisi makambo na bino, bozofingisa lelo président, lelo bozofingisa nkombo ya Simba. Bato bayebaki Simba eza groupe moko respectable, eza groupe moko boye, motu soki oleka kuna bamona o lelo papa Elombe. Mais lelo bozofingisa papa wana. Lelo bino moko, entre bino boyokana eza te. Omoni basorti na yo na ndeko no bozalaka bien, exil, on dirait eza susu bien te. Lelo okomi préférence nde ekomi lelo sila mo te ke bozoluka tusu potopoto na kati ya potopoto. Nayebi te na bato nde bazotraite bino nyonso, nde bozofingisa papa, bozofingisa groupe Simba. Okoki oloba nini, président? Bon, olobi makambo ebele mbala moko, mais faut na nsima moko moko. Très bien. Première des choses, basere nyonso ya Simba ba basere na nga, basere nyonso ya Simba ba basere na nga Eric Lita, mpo bango moto bayamba biso. Ntongo toye, ngai Eric, bayambi ngai na Simba. Ozo comprendre? Motu na moto encourage nga, motu na moto akorge ngai na marke na ye. Moto na moto ayebisanga: "Eric, omoni jeune mpe kende elongola eloko oyo. Eric, pokola sala eloko oyo, Eric." Donc bango tout ba basere na nga. Déjà, sur le plan préférence, nakotya yango te, parce que c'est une famille. Yo na famille na yo, olinga leki no moko plus ke ndeko mosusu te, mais okokopere na leki moko plus ke Na lelo ntango motombola nkombo ya Sila lelo boye, omoi te ke lelo ozoluka susu guerre, ekoma susu guerre. Nga na otombola nkombo ya Sila Bisalu, David Beckham lelo te. La bato bakofa. Zela, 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 na yebiso eloko, zela na yebiso eloko moko. Oyebi ke Mams Sila Bisalu, napesi ye mbote place azali, atonga na film Eric Ntanda. Ah bon? Oui, Mams Sila Bisalu. Siko soki nga na Mams to na bando otombole te, to nazalaki bien na ye te, akoki tourne ya film na nga? Actrice principale na film Eric Litano na koma Mokili Pamba, titre yango wana. So bato bakei baluki yango, bamona Mams nde ajoue mama ya ngai Nada Kiodo atourna. So omokende na obikende bando otombola komba Mams lelo te. Donc na reconnaître grandeur ya Mams lelo te. Nayebi ke Mams ayi na film na ngai, omemi na ngai un plus na kotombwama. Kotombola ezaka maloba te, eza mpe baacte opose oreconnaître grandeur ya Mams. Très bien. Omoni eza place nake na donc soki yo kobeta yango ndeti lelo, le biso lelo omona yango na mosusu na micro na émission, parce que asere na nga, yo nde navandi na famille boso, bakomi otouche petit frère na yo epa bandeko mosusu mpo babisie Satan. Oloba te, biso tuto bana, ozwa parole te. Très bien, biso tuto bana, nga na ye mpo na sere na ngai te, biso tuto ba bana. Pourquoi bovictimiser kaka? Aza Satana te, aza diable te, aza motema mabe kaka te nde boolobela. Très bien. Eza bato mosusu basekaka, mais bamitema mabe koleka sere na ngai na Simba. Je connais. Mais je dis vrai. Biso baa basantu. Mais aucun jour sere na ngai nao nayokaki ye te adétourné la Eric, alie salaire Eric, no asanga biloko ya ndenge wana te. Mais basere mosusu balia yango. Te, mais bato mosusu na Simba basekisa nga, aza très gentil, maliaka basalaire na ngai. Boyebaka te. Nayebaka mpe te, mais osekisa mpe grand gentil koleka kutu na mosu Mams. Comprenez? Aza Satana te. Na ye take mwana na kati ya bana nyonso te, bokobimisaka yaya mabe te. Oh, bino mpe bwa mabe. Ce que Eric asali. Mais lelo bazobaka esila nde aza mabe, parce que abebai na bamini nyonso oyo bawuta na bango na groupe Simba nde entre autres nde tolobaka elekaka te, faut pas to avaler face na babellevie na baixi. Lelo nde ezalaka na baleya, mais ntango yo ozoloba lelo makambo ke bato oza bana nyonso mo te, yo mpe ozokota même range wana ke mpo bango tu basere bamona so mabe. Basere? Basere oyo koko elekaka te na Sila. Oh. Mais soki omonanga mabe mpo lelo na olobela sere na nga Sila Bisalu te asatana te, seke ye moto azala na défaut, seke ye lobi azala na défaut, parce que lobi ntango ya kokweya na mabe moko boye, Erike ya olobele te. Lobi ntango bazofinga ye, bazolinga bahumilie na propre famille na ye, lobi Erike fa ya te, aloba te eloko tosala eza mabe, bosala ebongo mpo anisa ifo na ya te. Parce que eloko eloko Eric osala na ofinga sœur na nga moko te, olanda ba émission na nga tout. Na fingi sœur na nga ata moko te. Mpo nga naza na nature ofinga te, mpo président Elombe apekisa biso kofinga. Éducation président coach professeur apesa biso na Simba, apekisa biso kofinga. Nga même na vie normale bo nafinga te. Donc bokofinga na bino ngai ndenge bolingi. Okuta nga na fingo te parce que nazo éducation ya président Elombe. Tu comprends? Apekisa biso kofinga. Siko euta wapi? Mais on répond nga te likambo okende bofingisa groupe Simba, bofingisa papa Elombe. Non, kofingisa groupe Simba. Et eza un peu trop dire. Oyebi lelo quand on va parler de kofingisa groupe Simba, on va pas parler ya bato oyo bakoli babimi déjà na ndako. Baoloba na bato baza na kati ya ndako. Omoni mwana mwasi oyo abali akepa na ye, azobotela epa na ye, afingisa ye su famille te. Moto afingisaka famille eza mwana aza na ndako, bazosentake na ndako. Wana azofingisa famille. Ya yo soki abala akei, aoya koyebisi, oh, yo caractère ozwi yango wapi? Biso ndako oyo tozalaka, tobalaka, tokendaka, toki obotana ndako ya libala. Mais yo koma awa okomi bazosentaka yo mibali na bacoin, omoni te kofingisa famille. Na ofingisa ngo eza oyo aza na ndako, oyo eza abala akenda te. Oyo abala akenda kobota epa na osala honneur ya famille. Surtout so bayoki aza esu na zemi aboti. Ya lokumu ya famille. Mais oyo aza na palais so basente ye aboti na palais eza wa a déshonorer famille. Sikoyo lelo kofingisa groupe Simba c'est pas bato baza libanda. Non non non. C'est pas bato bakola bakoma ovanda epa na bango. Non non non. Bato bazofingisa groupe Simba il faut otala bien. Eza ba oyo baza na kati. Bazo basila nde moto azofingisa groupe Simba. Azosala honneur ya groupe Simba. Non non. Eza bato ba mal intentionné. Oyo baolingo ndima mosala ya David Beckham Sila Bisalu te. Oyo bazolinga baolingo ndima mosala ya Sila Bisalu asala honneur ya groupe Simba. Exactement. Afingisa ngo place nini? Po lelo ti lelo film ata moko te raté. Afingisa ngo place nini? Lelo chaîne SB likolo. Afingisa ngo place nini? Lelo kombo ya président Elombe likolo par rapport à sa fille Sila Bisalu. Na mito ozoba likolo tomonaka Exil na papa si na papa Elombe, tomonaka Bellevue na papa Elombe, mais tomonaka Sila te na papa Elombe esika bato bazoba yango. Eloko ezoboma. Eloko ezoboma yango wana. Yo poza pe mwana. Eloko ezoboma yango wana. Omoni nga aza boye. Mère na ngai sa bokolanga. Na kola yebi ke Eric akosa vie na ye. Na obengi na téléphone, mama ça va? Nini ezangi? Natindelo nini? Orange Money? Loso? So na kiota mère na nga eza tout le temps te. Na na foyer na une famille faut nazwa soin nango. Nakenda kotala mama na nga na biteke na kotala te mama Mado Olenga Kasongo ma maman. Je t'aime beaucoup maman. Donc na kiotale. Mais ça te ke obondima ke nga na mwana mère wana faut nazala ni 24 sur 24. Et pour bato bazomona ah eza mozindo tolobaka tout. Po bato bazomona ke bato bato basala na biso lokola ba ese na ba mida oyo sila abwaka bango na ba émission, abwaka na ba théâtre oyo bazalaka bien bien, mais bato wana bafingaka Elombe, est-ce que sila alobaka eloko te? Moni là où le bas blesse, c'est ça. Nani ayebi soki sila aloba eloko te? Ozalaka omona déjà place sila aloba eloko te? Est-ce que oyebi ke eza bato mosusu okoyebisa bango ke wana ndeko na nga kofingaka te? Nazwaki exemple moko kaka. Légende Koffi Olomide na mwana mwasi. Ntango dege esalemi, légende aloba nini? Bofinga mwana te. Batika. Te natuni yo question. Batika. Ok. Sikoyo. Avançons. Voilà, avançons, mesdames et messieurs, fidèles internautes, botala biso, eza président Eric, oyo wapi vraiment tokoloba makambo ebele, oyo eza juste lever les rideaux parce que ba questions eza ebele, botuni nga si vraiment bomona na ba papier parce que nalingi na synthétiser vraiment ba questions bino nyonso pour esala toujours bien. Président Eric, lelo na théâtre, osacrifier makambo ebele pour na théâtre. Surtout pe pona ba pona pona ko avancer pe musala ya ba ya ba sœur na yo toujours bozalaki na bien oyo faut toloba neti xi peshanga oyo wapi tomoni makambo ozo ba propos na yo vraiment e bouger. Est-ce que lelo sacrifice vraiment le regret ba sacrifice osala vraiment lelo na théâtre? Merci pour la question. Quand je parle de sacrifice, bato bazo interpréter mot sacrifice mabe. Sacrifice eza ba effort. Oyo mutu atie na mosala moko boye. Sacrifice Eza baforme ya bamama oyo baosouffrir lelo na mboka na biso Congo, kobokola bana, kotangisa bango bauniversité, okoprendre, koliesa bango, sacrifice eza mpasi oyo bajeune lelo na Congo tozomona. Omona jeune moto osala epa balibanais, epa baindien, toza na bachantier, maintenant biso azongi na palais mpo famille ebika. Omona basacrifice oyo nga naloba eza basacrifice oyo ya baeffort ya vie. To naza na yo boye, tobanda kotindika cope mo biso mibale, cope wana edemare, yo toka, nga na toka, yo edemare, yo komo olia, nga nazolia te, yo se retrouve, nga na se retrouve te. Ah yaya, komolia, mais pourtant tosala basacrifice biso mbale mpo eloko etombwama. Ozomona na sensi wana, na sensi wana eza te na place bato baokende wana, non non. Mais président, toaba mike te oyo toza Kongo Liziba. Eloko nini oreprochaka epa Exil Peshanga, sans polémique, sans nini, owapi mpo oloba makambo oyo ntina niveau ekimaka eza nango le passé, mo oloba yango avec tout ton cœur? Ozotanga bakombo te, natangi te, parce que yo oloba, yo otanga no kombo te, yo oloba oyo ozo reprocher par rapport ya passé nyonso eleki, mpo oloba yango lelo. Omoni lelo so tokomi oluka koreproche bato, obi mingimingi moto ata azoluka conseil to koreproche ye en soi, eloko eza kati ya moto, ezalaka kati ya moto, moto azalaka vrai na ye moko. Omondi oza boye, so bayebisa ko epa mama okabaka te, okabaka te, okabaka te, echange te, seke ezaki yo yaki vrai yo. Siko so wa déjà ata 19 reproche, so na oyebi soki okabaka te, okabaka te, ochangeaka te, toloba nini? Yaki vrai yo ya nature na yo te. So reproche nini nakosala? Reproche ndeti basera na yo yakotala mpe bobi eloko olobi, ndolobi na TV boye, nasala yango su te. Mpe nalobaki eloko moko na émission ya collègue no mosusu, soki pole oyo moto azokanisa, lumière oyo moto azokanisa ke yango lumière, eke eza ténèbre, eke eza molili. Siko imagine molili ya moto wana eza ndeni. So bato ya bongo, motu soki omoluka opesa conseil to osala reproche, mais eloko moko il faut ozala sûr ke aza no na baporte ya kofungwama ke bareproche to baremarke ekota. Mais so oza sûr te, aza déjà sûr ke nga naka bien, ocomprendre, ata otie reproche, ata opesi conseil, ekota te. Yango nde nga. Mais ozomona te ke surtout ma carrière na yo, ozomona ke eza risque, parce que eza mpe bamopeshilove mosusu balingako mingi, eza mpe na bafamille libota mo balingako mingi, omona te ke eza ke balingo su te par rapport balinga ngai su te. Mpo na nini? Ndeti na raison nini? Na raison ndeti bango bazalaka sensible mingi. Siko bino bolingi bolingaka motu na badefo ndenge wana, so balingi bachange mutu na bino to baloba nde kaka mwa moke vérité, mpo epa mutu le mosusu mpe ayebi ye mwa bien, boyini ye mabe. Eloko biso tokokufa na badefo yango wana lelo, eloko oyo moninga koyebi biso te, omona te ke eloko oyo nde okende boye eza bien te, elobi mpo na yo. So moye toloba eza te, mpo bafani mo batourne baza wana, atozaka na defo, kufi wana yango. Mais bafani nde basali bino bozala boye, bafani nde basali bino bozala boye lelo. Ndeti fani, fani ndeti ya nani asanga nazala kozala boye na ndeni? Bampeshi love ti. Basali nga ndeni? Nazo comprendre te, eza clair. Lelo ozala mpenza mpe mwa stabilité, batinga baquestion babi oyo ozwa bamongo par-ci par-là na nkombo kaka ya ndeko na biso, lelo okomi koboya bolamu na ye. Babimisa eza awa, namona bato mosusu batiaka oyo natindela ye western, batia na batiktok, batiaka babillet, soki banini, babiloko ya babanke oyo babimisa. Pembeni ndeko na biso bénéficie lelo moko te. Nawangani, nawangani te, nalobi kaka babimisa, c'est tout. So pembeni na yo bénéficie na nini? Te, omoni, nalingi te monde emona Eric ingrat, nalingi te monde. Bimi de ingrat, ezoloba eza ingrat parce que monde emona motu na ndenge ingrat. Non. Bapesa barole moko boye oyo epesali yo bona boye. Papa, omoni biloko ozoloba wana, totourna bafilme, ozo comprendre, basere na nga ebele, basere na nga ebele batourna mpe bafilme na nga ebele ya Simba, ozo comprendre, totourna bafilme, role bapesi nga charge, nayebi te ndeti na filme nini bapesi nga role charge. Nga na opesa batitre, bopesa nga batitre te, basala bapesi nga charge ndeti na filme nini. Bon, esika te pêche bapesa yo charge te? Nazalaka te. Obi? Nazalaka te na filme. Oh. Otala te. Oyo biloko oloba eza video ya radio te. Nazalaka te na film loba mosusu. Ah, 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 ah. Mosusu nde bino bolinga bobimisa ngai nga. Boloba biloko basalela ngai le mosusu existaka te. Boimagine. Surtout Eric wana nga défendre yango bato bamona ndeti Eric na forme ya ingratitude. So rôle yo rôle ezalaka nini na film? Rôle no papa dite no ezalaka nini? Otuni question na bi oza journaliste chroniqueur bosala pe bolukaka lukaka ba information. Tunanga biloko ya précis. Kende ko vérifier na kati ya film wana soki omona elongi Eric ba capture basala nini basala capture capture batindeli ngai totuna ete pourquoi tya te nazala te film wana déjà kutu tie tournama ngai nazala na ye na osimba te biso soki toyokuta vague bato baakompagne yango bato mpe bapesi baide batravaille yango mais biso naza na kati te nde eleki na na role na kati ya film wana te tuna titre mosusu po biloko bosimba soki ezalaka mpona nini ah. ya bolinga yeba utilité ezalaka nini te nangi naloba eloko moko awa eza important en tout cas merci na babakouk obi merci na babakouk merci vraiment ah, boleki bango na ebele ya solo ya solo eza kero ozokota oyo kero ozokota oyo président namoni te tobetela nao mams sila hmm. bisalo maboko mingi babakoki nyonso place tozali tobeteli mams eh. sila bisalo maboko na ndenge bien très bien film eleka tour oyo hmm. oyebi titre nango irréparable mams félicitation natali non babakuki bozolia bien en tout cas bon appétit bo consommer mpenza mm. ocomprendre babakuku baa mpenza pole mm. lumière nini omoni epa sila to omoni mpe babakuku oyo place mosusu ezalaka amour namoni vrai amour fraternité unité c'est ça la force oyebi nga lelo nasali émission epa ndeko na yo degré esali nga badega je comprends pas je vois des gens oyo nasola na bango te bana souvenir Eric te bana ba effort Eric te très bien mais ces gens là me défendent ces gens là parlent de moi ça m'a touché ça m'a touché je me suis dit j'ai des larmes aux yeux même si on a bomi manette on a roulé là mais bato oyo nayebi bango te bayebi ba effort na nga te bolamu nini nasali bango non na tourne mpe na SB te mpo mosusu basepela ata na mwa role mais tala bango tala bango nde baolobeli oh, tu parles avec tout ton cœur hein? mais ça m'a touché très bien parce que nayebi te loo napesi sila ngai nalobi kaka ke sila aza satana te ça m'a touché elukeli ba problème elukeli nga ba dégâts aujourd'hui les inconnus bato bazala na vie eriki te bato le mosusu eriki asalela bango service te bato le mosusu eriki abundela bango te bato le mosusu eriki asalela bango sacrifice te mais les gens là me défendent mpo namoni bafamille libota mosusu bazolobaka ifo oza euh, redevable epa epa famille libota nayebi te mpo nini yango ngai natuna question na mais vike moko oza wa d'ailleurs précis euh, moyen natuna so eza te parce que baleki bango na ebele esala vraiment ngai naza redevable te na théâtre epa motu te eh, la patronne ayeda yo mpe te naza artiste ya niongo te la patronne ayeda yo mpe te te atikala oyelinga ta mokongo te mais omoni sikoyo ba na yo obimisa nga faux te nga ezokamwisa nde ngai soki oyebi yango pesi omoni nde okamwa c'est comme si jour azoyede ngai ozala so ngai nazowangana ozomona place ozobimisa nga faux na miso ya bato ndenge ozokamwela ezobima ke jour yango asalaki yango yo ozalaki na kama mpo namoni bacommentaire bafani babi bafani bakoloba likambo pamba te seke bayebi lebele la patron na ndoko peso bambongo adosable vika aza pesa na ya coupe simba te ata mokolo te bon le mosusu hmm. balobaka eriki aza mwa malaria abosani babisaka bapresse voilà merci beaucoup mesdames et messieurs bolanda biso vraiment tv moko bato ebele président lelo tomoni euh, message moko ezosirka nayebi te problème nini oza yango lelo na, na cg luka oyo ya groupe simba tomoni apparemment ndi bazo basuspendre yo toyebi est ce que oza au courant yango non mais ngai déjà Kosuspendre Eric Simba, nayebi te, nayebi te. C'est que moi perturbation eza na mwa secrétariat, hein, secrétariat général ya Simba eza na mwa perturbation. Ah, comment ça? Mpo so babi lelo basuspendre Eric, c'est que baza na mwa perturbation. Mwa perturbation eza, baluka na kozonga mwa ordre ezonga, bakose ressaisir na bango, bakopa ke kosuspendre moto te mpo azaka te, azala esu na biso te. Ngai nalongwa Simba, ça fait nakosala mpe ba 7 ans, 8 ans. Sikoyo lelo bakosuspendre ngai, nayebi te soki mwa perturbation. Peut-être su mwana na bango te, leka mpe su wana te, baconsidere lokwa leka mpe te. Moto akoconsidere nga bongo aza te, mpo histoire bachange yango te. Nalobaki ya moto akoradie, moto akoefasaka kombo ya Sila Bisalo David Beka na Simba aza te, mpo histoire bachangeaka te. Comprenez? Donc c'est ça. Voilà, histoire. Na ndenge ya logique, ah, oyebi eloko moko esalinga mpasi eza nini? Nandimi te eloko wana président Elombe azokoka nango. Tomona bien signé président Elombe. Suka balobaka, il y a pas de mauvais trou, il y a de mauvais chefs. Siko nga nayebaki te, biso nde bana tosala babétise, mais nayebaki te ke bétise ekobima mpe na racine ya monene ndenge wana. Ndeti secrétaire général, nayebaki te, nandima mpe te. Yango nde faut tosala attention. Oyo naobeta se te, même na baeglise toomona yango, bapasteur bateyaka, bayembi bakota église te, koyake bango esi bakoba, batimbela esprit, batimbela molimo, nzoka baa na badéfaut. Et puis toomona yango na bathéâtre trop, bachef ya répétition, bachef wana bamono nde bayeba déjà. Ozo comprendre? Alors badiscipline ezaka mpona biso bato ase. Nzoka programmation oyo eza prévision ya président Elombe, bachef na ye bayambi yango te, basali yango mabe. Parce que Simba tofingaka te, eza interdit. Simba tokolobela moninga bamomo ya mabe te. Mais je comprends pas, na niveau ya secrétariat général ya groupe Simba, ekobetama biloko ya ndenge wana. Ozo comprendre? Mais nalingi naloba eloko moko. Tala mpenza caméra. Totanga na biso kaka, eh? Bato mayele eza basava, bato basala biso baavion, bamasuwa, okoprendre, bato basali basanta 2, basanta 3, bahistorien, bato bakoma, bato mayele bango wana. Ozo comprendre? Bato mayele bango wana. Mais biso totanga kaka, oyo mayele na yo osala nango nini? Kasi yango nde eloko moko mpe na kosenga lisusu président Elombe, il faut toyebaka mpe ke bato il faut bakenda baretraite. Bato ebele na groupe Simba na baposte, il faut bakende retraite. Faut ke mpe na retraite, atika mpe bajeune bazwa yango. Peut-être bakochange mpe figure, structure, eloko. Mais groupe eza monene, place afo batia motu lokola oyo aza wana. Eza éternité, l'éternité. Eloko toboya na gouvernement yango wana. Président Elombe azalaka na bavision minene, okocomprendre? Tomonaki apostilaka députation, tout ça, aza na vision moko. Mais na vision wana, soki na ndenge apale na ye, mutu mutu akovanda l'éternité, l'éternité na poste moko te. Non, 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 hein? Faut bachanger mpo mutu mpo akoperdre mpe, akobanda operdre. Faut mwa retraite, mutu akende retraite. Ndeti secrétaire général, faut akende mwa retraite, akende na retraite mpo awumeli trop. Très bien. Sikoyo mayele na ye ekoma opaluka sikoyo mabe, parce que na niveau na ye akosala biloko ndenge wana te, po groupe Simba eza image ya bien, ya propre, ya injure. Mais so secrétaire général adéconné pour Eric. Adéconné. Adéconné. Sikoyo natali boye, ok, c'est que vifa ke retraite. Ake retraite. Ake retraite, po vi atinde retraite, azwi ata décor, atie ata secrétaire général. Ozo comprendre? Eza proposition. Eza idée. Po baposte wana, bavie taka époque biso tozala, bavie wana bazalaka wana. Ti lelo. Ti lelo bajeune sikoyo bamérite yango, bazalaka te. Il faut mwa retraite esalema, bavie bodie baretraite, bodi opema ere mo mpe ndeti ozwi expérience, ndeti secrétaire général aza expérience makasi na CV, eza kovimba, osala 30 ans secrétaire général ya groupe Simba, okoki mpe secrétaire moko bokomi mpe na mwa expérience entre Vodacom, mwa Airtel, ta na présidence, po expérience ozwi wana elengi monene. Esimba su na théâtre te. Esimba su te, 30 ans na poste, mais faut que retraite soit, bazwa orientation mosusu. Voilà, moza yo moko te basuspendre oyo wapi asala mpe sortie médiatique par rapport batuni ye question par rapport mponi azwaka susu na Bel Activité. Alobi ayokaki basuspenda ye, bazwaki su te parce que akendaka matanga ya Sila Bisalo, ya papa Sila Bisalo oyo akendaka wana, yango bazwaki su te. Mais biso mpe tomoni esika adekone te mpona ndeko ne Bellevie. Et puis aloba so likambo ke Po mona lelo Gomez afinga Sila lelo, ça veut dire main noire ezali na kati. Ba réponse ezalaki nango claire, mais tomoni ba suspendre ye okoloba nini? Non, mais oui, soki ye ba suspendre ye parce que elle est encore là-bas. Wana namoni ndeti conscience ya secrétaire général esalaki, azongai na raison. Mais est-ce que peut-être nde alobiki basuspendre ye pa ndeko na ye, mpo akenda matanga ndeko na ye mpe o mpe mwana mpe akusima lokwa Sila, papa nakufa, akende, bazwaka so te, akoloba te, il faut basuspendre ye kota neti bajoue bien. Même Bible ezoloba na biso boye: vomi okende na ndako ya matanga, akende ndako ya feti. Très bien. Tozotosa Nzambe to tozotosa bato? Réponse nakopesa yango wana, na regretter te. Soki asali oyo Bible eloba, aregretter te, po Bible ezoyebisa biso ke tokende plus na ndako ya matanga ke ndako ya feti. Bon, so bango bamoni oyo Nzambe aloba, moto asali yango mabe, basuspendre ye. Na koyebisa ndeko na nga Debora Bombole, koregretter te. Parce que eshokaka yo mpe nde omona Gomez afinga Sila na TV boye mpe? Nga ekoshokaka nga toujours komona motu moko oyo génération na ye ezoyebana non bien te na Simba, afinga sœur oyo aza aîné na biso. Gomez, génération na yebana te na Simba? Nayebi ko génération te, po biso baoyo tozala misu dernière génération ya président Elombe, oyo ye moko formateur, professeur, avandi liboso baotranspire mpo apesa biso bamakambo. Tokosala biloko ya ndenge wana te. Ebo baoyo le biso toluka ayaki quelle époque, parce que akei koluka touche aîné na ye, yaya na ye, aluka finga ye. Mais babi azalaki main noire na se, eloko etindikaki ye. Kasi main noire, lobi mpe main noire wana ye mpa kozwa main noire. Yobi te, Bible ezoloba oyo tozolona tokobuka. Très bien. N'est-ce pas? Main noire yango baza. Ntango yo otie main noire, lobi mpe okozwa main noire. Ko main noire noki kozala deux fois, trois fois koleka ya Sila. Très bien. Ozo comprendre? Très bien. Parce que Bible nazoloba logique, hein? Très bien, wana. Bible ezoloba oyo aloni mabe, mabe, abuka mabe. Abuka mabe te, abuka plus que mabe. Plus que mabe. Parce que ntango ozolona mbuma moko ya nguba, obukaka mbuma ngo ebele. Très bien. Exactement. Merci beaucoup, Président. Nous sommes arrivés vraiment presque à la fin de cette émission. Lelo, oza na groupe na yo. Nayebi te, est-ce que oza na recrutement, tout ndenge nini, et puis bah, tout oyo baza na posa ba contacter, nayebi te, message nini okopesa? Non, eloko ya liboso na kosenga nano na baye nyonso basaboni na chaîne Amérique Litanda TV, parce que nabandi mosala korenouveler yango. Très bien. Donc oyo nyonso mpe alingi akota na groupe théâtral Droit Chemin, on est là, on est disponible, acontacte nga kaka na numéro na ngai et puis ozala nango. Ok, tozali groupe eza Droit Chemin toujours. Omeme makambo na obeta sete na TV. Président, ozopesa makambo. Eza vision. Pesa makambo. Eza vision, makambo ndeti oyebi déjà, oyebi déjà baplace okota kuta, oyebi. Te, yo yo na C'est-à-dire un travail, c'est-à-dire un travail. Te, nga naza bien formé. Très bien. Bien formé, nazwi pene école, nalie, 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 nalie normal. Fula mpe bana, président. Te, bana sikoyo kofula mpe eza mpe baventure mpe te, mais faut azala no artiste. Tokofula kaka lolenge bato ebele bafuli bango, tocomprend ke baa baartiste te. Ye vraiment revese. Barevese, baa baartiste te. Sikoyo faut topréparer nano baartiste. Nga aza na idéologie école ya président Elombe Forcé Soutari, président na ngai, beaucoup d'estime et de respect, beaucoup de valeur. Nga alobaka il faut basalela statut na mboka oyo avant kufa. Il faut président Elombe basala, omoni Éthiopie Chikapa, toluki mpena rond-point moko boye keke par ata na coin wana, obima ndeti prince oyo eyaka wana, ezala nini, prince oyo eyaka? Gambela. Te, Gambela te, oyo eyaka presque ekimi enseignement. Enseignement. Toye enseignement Éthiopie, na coin wana namona mwa aventure mo esalema to wana, mbouteillage, tokopose mpe statut ya président Elombe place wana. Mais bato mosusu bazo bareconnaître président sur lelo te. Babi président komo oluka basortie médiatique trop. Président neti lelo mwa alobaki nango mpe ezosala mpe rage. Lelo abiki na bana ni nyonso, mwana oyo aza riche eza mama Kalunga. Bato mosusu mpe lese, bato mosusu mpe nabiti lelo mpe oreconnaître président te lelo. Ah, mais ngai na comprendre te. Mama Kalunga, napesi yo mbote. Nazala na vraiment na respect makasi na mama Kalunga. Nalingaki trop parce que aza mwana mwasi oyo aose distingue. Nalingaki trop mama Kalunga. Soki aza mpona papa, avi na ye ezaki ya mama Kalunga nde riche, ezonera famille pauvre ndeti nani. Nabimisi pauvreté. Bayebi misusu kaka saki, kaka basaki, bayebi osomaka basaki. Pauvreté, mais so balobela saki, ye mo ayebi moto azolobela. Mais sikoyo nga natuni, sabimisi pauvre te? C'est quand reconnaître biso to bariche. Voilà, mot de la fin ya émission, bato baretenir nini? Mot de la fin na ngai ezali ke toza groupe Simba. On est une famille, on est vraiment une famille. Basere na ngai nyonso, nalingaka bino trop. David Beckham, tondima motu Nzambe azoimposele biso na époque na ye. Amema biso, eza mpe mabe te. Lobi yo mpo omemaki, bakumisaki yo. Lelo moto azomema eza David Beckham. Sila bisala bato balinga bareconnaître yango te. Il faut bareconnaître. So bareconnaître te, bakozala bloqué. Toza awa, so bareconnaître esila bisalu te, bakozala bloqué. Il faut bareconnaître po bango mpe bazwa chance wana, bareconnaître bango. Très bien, faut SB bareconnaître yango. Ata olingi te, okoreconnaître parce que ye s'imposer. Très bien. Ozo comprendre? Donc lelo oza le bienvenu na babakuku nyonso na Non, mais SBTV. Nayebi sûr ke babakuku boza elengi ya makasi. Ah, babakuku, Nzambe apambolelanga bino. Merci beaucoup, mesdames et messieurs, merci. C'était président Ezela ngai nasukisaka boye te, faut nalobela babola. Très bien. Babola nyonso, oyebi yaya, bato tonégligeaka lelo, bango wana lobi badiscriminaka, basala makambo minene. Très bien. Babola, Eriki alingi bino trop. Bato baoluka lipa mpasi wana, bato bazosouffrir na bazandu, na bagambela, na baliberté, bato baza na bamalewa, mais baza baresponsable ya famille. Nakangi susu bandeko na biso baa na bapoto, na baparis, na balondres, na babelgique, bazobima na sa malili. Eza te parce que akoma riche nde alesaka famille na Congo. Ye mpe aza mobola, azobunda kaka. Nakanisi bino mingi, nalingi bino mingi. Inshallah lobi esimba kaka. Tozala bacourage po tolia lipapasi lelo, lobi tokolia esengo. Merci beaucoup. Merci beaucoup, Président. Vraiment, c'est un message touchant. Vraiment, merci beaucoup. Na passage na on a que vraiment, et ça lui vraiment plaisir. Na tout au balandi biso partout dans le monde. Merci na Jonathan dehors de la caméra. Merci na l'équipe na bala. Merci na bino sur l'émission Omozini. Opesa en force. Merci vraiment. Ils ont vraiment un réel plaisir pour moi. Na toujours liboso na bino pour nous informer bino. Donc otani balo koya na même chaîne, peut-être un invité mosusu. Ciao. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous.